euti na motema na bonjeli yo loyembo nanga. J'ai problème. Au coup de ni na we komelio numéro les kate 2 semaines ngo na nouvelle na yote na yebite soki problème nini okoma ki to okoma kite naza pe na muta ko benga na Afrique te pona yo ba nouvelle na yo sambe na ngai si moi za wapi nzambe nzambe pardon batelanga mobali na ngai likamba mabe la été batelanga simo problème la été nzambe akende na kimia azonga na kimia yolo bieto batelaka départ pe arrivé nzambe yesu maranze suke na bisto ni na kosala. Sana nukuzonga. Oyebi ke mwana mobali ayi kokutanga na salon wana. Modela kote linga yiko nazobanga. Sana nukuzonga. Bashale sala nukuzonga. Nego kufela na ngambo ibali sala nukuzonga. Bashale kulumani mwana tiki na sa papa. Moi na lobi ya bashale mwana anazo kolia ba pompage na misu na ngai neta simanga na kingo sala nukuzonga yo mo mtokoka bana na yo misu atala kinga yango te bashale misu atala kinga yango te modèle atali linga yango te bashale obenga nani pona eba nouvelle na ye bakobaki yango toyoka ekoma mambo ebele nzambe akutani na likambo nini depuis akenda numéro elekaka te ata yo moko te ezali ozokanisa ta mama santa na yo te ozoyeba te okanisa ta lolenge nyo otiki ngai papa obenga ta Allô maman
Mama, please. Lobby au collègue Kalandako. Ok. Now, vous allez lobby. ezaki na ona ndenga mabete nga na koti na salon boye na ye kokuta leki na ye avandi na salon wana alati babiloko ya mikuse sikoyo nayebisi nga yabi babiloko kolata yango na salon te quand même naza papa il faut olata yango na chambre mais namoni neti ayebisa ngo yaa na ye yango na sikoyo yaa na ye elinga na salon atuninga te me ndenge asa kodongolanga bashale okanisa lion bashale salo zonga moyen te awa eza kobeba na mikangeli na chambre moyen abima na salon kuna eza te te kolanda makambo wana te yo zonga noki na ndako ok Ça va? Enfin, tu es fatigué, bébé. Attends-moi ma colo. Je l'ai où tu peux t'amener Gisèle. À quel n'est pas ma Gisèle, mais attends-moi ma colo. Ma colo, où est-ce que tu es? Là-bas, qui n'a. C'est un bon exercice. Dans un temps, on va nous tout caminer. Harvey. Maman, bonsoir. Mamani. Oh, problème n'est pas. Hey! Harvey! Maman. Nini? On a bien mis Harvey, Nini! on a bien mis tout bien. Yo, Nini! Les camarades de maman. Oh. Ouais, papa. Nazan a besoin de mon papa. J'ai envie de voir mon père. Wapi, papa. Harvey!
Knock knock. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Bonjour, Papa Pissé. Ça va? Oui, ça va. Bonne. Oui, ça va. Vous êtes bien? Très bien. Bonne idée, Dina. Mon va non kake. Navandi na ngai bo. Moi kimia eza nango hein. Ndeni ambiance na ndako ça va na bana? Oh, ambiance ça va pena mais omoni ndako ezangi papa moi ba désordre ezalaka. Oya moi si wana na ya kokuta ye moi ba désordre mike mais pour le moment ça va. Mais oya mobali nde aza na ba intimidation moko azosala neti abeta ngai mais ayebi te ke ngai naza papa na ye. Pour discipline on a opesa ye. Na kokatela kaka nzete na jardin oyo yabo. Na kofia kolele ti mwana classe. Na moto ba nzete ate pasi bon. Mais nazo no bano likambo solo. Bon mwana ngo beta bébé oto. Nazo kopesa ordre partout. Ezala oya mwasi, ezala oya mobali. Surtout a mobali wana zo ya kovimisa ba paquet, azomona ke non. Akobeta ngai, mais ayebi nga bien te. Soki akotia na salon yo okutanga ta mso azota la télévision, okomona pusi mesa à la bandi pompage. Voilà nga la sa mutema nazo seka ye. Oyebi nga bien te. Yebi ba pompage nga na sala na vie. Ya zo sala soki 10 ans. Nga na sala ngo 60. Mais na mwana neti papa. Bien sûr aza mwana mais eloko azo sala wana nazo mona aza mwana muke, aza bébé. Kolanda wana te, moi keza ngwe debi na bomesani te. Malé ti bomesana oyeba ke yoza papa yoza mwana. C'est ça. Bon on se zaka ba ex ça za na mamna na ndenge na yoza papa ti. Oya mwasi akobude ngai kosaka te. Otinde na cuisine kuna kendo sokola basani, bimisa poubelle. Nga papa mobima na kitaka poubelle na se. Ezala. Bana poto msu bazana bombe bo. Bana poto. Yo opesa bango éducation poto. Biso za ba africain. On est mususu wana mwasi ya okuta ye alati eloko moko mupuse atie makolo na mesa. Mais azoyeba te ke papa azawa. Mais wana pesa problème te kola te lora mukuse. Na misu na ngai. Et bon ça bon on a comprendre poto aba africain. C'est ça. On va la connaître moi qui n'a pas bongama. No bika. Oh boza bino la simo. Bosi no kosi na tonto épicé na épicé. Comment on est calafé? Neka to mone photo sur les épicé. Oui, qui n'est ok de bana non ngana somba libende wana. Ana ba épicé na. Non, c'est pas bon. On peut quitter na mama. Habité. Non, la c'est la télé penana na la télé ensemble kui. Au moins ensemble kui la sona soutien wana. Na mo baba wana madodo. Wana bete babiloko. Mama egoinda. Ouais. Ya. Mon chéri, pissé. Olinga na yo asukia. Donc voyage ya Dubaï au Ya projet na yoka. Moi c'est qui to. Nous sommes à libende wana. Oui, mais ça va bien. Yo c'est pas dans côté. Ah c'est bon yo. Ah papa. Bah, ils ont un projet hein, ceux qui au sommet bon. On a fait un beau à monter. Au moins et là on est sur la salle à appuyer anga. Au moins là c'est bien dans côté. Ah je sais pour ça ni plus. Ah je. Bacholi bendo là. Ah ça AVC. Tes autres c'est ils ont dit c'est ça fait, ils ont dit ça va. Mais toi mais dans la bisode. Toi chérie. Toi que non moi ba course mon boy, maman ba programme le bisode au salle pour na voyage. Oh vite. Naïvi. OK. Bon où mais là. T'es où mais là t'es. Alice! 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 Yes? Yes, who? Yes, Mom. Hi, come here. Taka. Naomona bino mama. Naomona bino très bien mama. Bolati pe yolati kitambala. Nazomona bino mama. Wapi papa? Wapi papa? J'ai envie de voir mon père. J'ai besoin de voir mon... Oui. L'intégration. Hé! Petite sœur, intégration. Intégration ya modelo. Papi banda obana me na sama konini yo. Yango yo. Papa alobaki. Ah ba nini? Intégration. Papa va y bongo te. Les Européens boivent. Papi. Venus, yaka. Yaka mwana. Nini?
Abeli? Papa, intégration. Oui, l'intégration. Et alors? C'est quoi ça? Intégration, papa. Les Européens boivent. Intégration. Parfait. Oui, maman. Salade, whisky, salade. Là, on a mis bien. Nous t'avons jeté. Intégration, papa. Les Européens boivent. Les Européens boivent, papa. Oui, papa. L'intégration. Les Européens boivent. Alice nga na bimi. Oui, bilon nyonso eza na. So papa na okinzala au servir. Vin ne pesa na frigo. Hervé zana. Hervé? Hervé? Oui, alors. Yaka papa. Yaka. Hervé nga na obima. Natiki déjà moi malobe pas Alice pour na papa. Yo pe obimi okitsa ba poupée lwana nyonso. Ça va? Ok, Anita, tu es quand même sur BBC. Ok, mon chéri. Tu as pissé, mais tu es qui autre? Merci, merci. Mon chéri, bisous, Nazobima. Appelle ça mon chéri, bisous. Merci. Non, mais la terre. Gardez la ABC Binoana. Bye, maman. Mami. Zobenganga. Obenganga. Intégration Luka Kiyango. Les Européens boivent. L'intégration. Tomates. Whisky. Concombre. L'intégration. Monsieur, dis, zo la poubelle on a quitté on a assez. Nana qui ça va poubelle. Non, il n'y a pas de problème. Nous sommes des hommes. Nous sommes des hommes. Nous sommes des hommes. C'est là. Pour ça, journal. Oh, ils ont les lotés. Ils ont lobby. C'est ça. Maman, on a Simon a fonité. On est les caca été maman. On est les caca été maman. Donc on résout le Simoti. Faut ne les cater. Nazo la te, nazo benga, les cater. Depuis jour on a to meka ka ko benga na yo. Depuis jour on a tilelo. Nazo Simoti. Simon Koutou, attaque parc na baninga na ye. Au moins mon téléphone chéri, maman Santa, boni kuna. Oza bien. Abongo ya okende musika mboka musika ya 8000 km Simon nanga. Azanga ko benga ngai. Maman, t'as sous problème. T'as sous Simon j'ai problème maman. To kana kini kuna mambo ezala ki belé. Ba lever la mobali te. Ba kuna ba botola mbongo te. Kubeta sala soki di kamote bakanga te bakote te na ba pousse ba ane akuna te mama. No tuna nani. No tuna nani na obenga nani. Siko to sande ni nango. Na ebite to luka ba to zo photo Simon to pesa na ba tela kini to pesa information passe à la vie des recherches. Tam susu ba omona ye
baoluka bacontacte biso omoni ndenge nini mama mama tosala ndenge nini mama na ngai via mais likambo yango nazomona yango louche eza étrange sikoyo na ndenge likambo yango ndenge ezaleli camarade na ye wana oyo amemaki na business wana oza na bacoordonné na ye te oza na telefone na ye te mama eza te via ata ndenge technologie ekomi développé ata na whatsapp messenger to facebook oza na contact te mama na nango te ebongo mwasi ne kasi mama nga mpe camarade nango namoni kaka une fois 6 mois apresentanga ye nayebi ye te ata bato bayebi camarade yango oyebi bango te ma nayebi te so nayebaki esi nabengaki kala mama nabengi yo mpo nayebi te nayebi eloko kosala te mama na ngai sunga ngai mama tosala nini mama nayebi te simo na ngai mama eske kuna kota zaza malamu mama simo na ngai lingana nalambeli babiloko na ye mama santa sala boye eske baokipele nga mobali na ngai bien mobali na ngai saza malamu mama nayebi te nzambe na ngai olikamu nini yesu mama ye mama loba nanu te via likambo yango eza mwa matata tosambela nzambe mpona protection na ye me ngai naza mpe na bato na ngai naza na baconnexion na ngai na Kinshasa comme ça nakoluka na mobilize bango baluka nano nayebi mpe général Antoine Bosuku aza motu moko aza très actif nga namoni totindela ye photo ya Simon na pouvoir na ye comme ça ndenge aza na Kinshasa wana ameka kolukela biso Simon salango kaka lelo mama mpo toyeba eloko nini ekomeli Simon mama mpo naza na kimia te mama na ngai problème eza te tindela kasi photo ya ye Simon sikoyo comme ça ngai nakotindela yango général akosala barecherche na ye et dans tout ça mwana ngai sikosiole nalia papa santa na ngai azomonana te azoyokana te mama nalia nazala kokufa ndenge nazalia mama na ngai nayebi te so mobali na ngai lie ngai sikoyo naya kozwa fufu natya nalia mama okoka te apeti eza te monoko ekomi nga mabe nazomona nyonso tu pamba Simon na ngai aza te mama Simon na ngai ya ngai mama papa santa na ngai mobali na ngai alobaka partout ye azali ngai na ye wana ngai na ye ti santa mama siko nalia nayebi te soki moninga aza malamu via nayebi ke eza likambo ekweli biso mais il faut prendre soin mpe ya santé na yo eza nécessaire il faut ozala malamu en forme mpo tozwa moyen ya koluka Simon place azali mais soki omutiki boye ozolia te estomac ebeti yo obeli makasi oza par terre tokoluka Simon ngo ndenge nini zala fort bon problème eza te nga monaki na cuisine nasala quelque chose na ozwa appétit okoliaka mama yo fala se kosa totinda nano totinda nano photo yango te mama kolia ekokima lango te mama ekoya nango nsima totinda nano tosuti bapoka tozwa suite mama Allô? Ah, mama. Atako tu promesse à Yesu. Atako tu promesse à Yesu. Il y a tant de la fin de la cara. Jésus revient bientôt. Ngasko nazo zela ya yoko le ka Yesu. Bino basi ko za bana suka. So il y a une façon de là, so il y a une façon de là, ngolo ba oui, deux que na proposé qui. Ah bon. Na olingo ko le kanga mo. Na olingo ko le kande na milinga. Faites-moi bien. Merci. Juste. En fait, la vidéo est pour Vraiment, on a eu le temps de parler, de se rencontrer. Alors, la vidéo pour la confirmer que j'accepte la proposition. Comment? J'accepte la proposition. Ah, d'accord. D'accord, ça me fait.
Ça me fait plaisir. Non, ça me fait plaisir. Non, il s'aligne bien. Donc, j'ai ni la balose dans le côté, c'est tout. Il s'aligne bien. Sikoyo, je te vois quand? Pour tout célébrer ensemble. On va se voir demain ou après-demain. C'est bon? Ouais. C'est bon. D'accord. C'est bon. Et je voulais aussi te dire vraiment, s'il te plaît, de tout cœur, vraiment ne me déçois pas. Ne me déçois pas, vraiment. Et que l'oubli n'a plus sa papa raison. Ça m'a vraiment banné pour le bananga, tu vois. J'ai fait ma décision, je veux faire ma vie avec toi. Donc, nous allons pas congolais, on va intégrer, quoi, tu vois. Donc, fais-moi cette promesse que vous décevoir ma vie. Ok, bon. Armani. Oui. Et ça, peut-être, un débat malobé, il s'envole là, écrit et tikala, na okomelongo. Comme les écrits restent, comme ça, on a papier moroboy, on a juré, on a promettre que toujours je ferai ma vie avec toi. Ngani nazara boindo mona nga vraiment eza pona ko micha liboso te naza mutu malamu ngako mutu malamu na ebisio. Et avec le temps, nga vraiment mutu malamu. Avec le temps tu vas me découvrir ou comprendre un gars mieux. Je t'aime vraiment et comme j'ai dit que je t'aimais plus que moi-même, je le pensais. Merci. D'accord. Ça me va vraiment droit au cœur. Ok, on se verra et on va aborder tous ces sujets et ça sera bien. D'accord. Pas de problème. D'accord. Ok, bisous. Ok, bisous à toi. D'accord. À plus. Ah. Ndenge naza boye soki mobali alinga bala nga to nalingi na bala eske ekoki kokoze problème? Obala te pwani okobala wana eza kutu motuna te ndenge okoli boye nga susi na nga ezake obala obota opesa biso bakoko libala ezebangisa yo. Non maman, omoni problème oyo ezobangisa nga moke eza papa. Omoni papa ye azotelemela biso trop makambo bakongolais oboye tozaluka baeuropéen soki lokwa mindele. Voilà pourquoi nazohésite nazobanga. Mani bino bocomprena papa na bino te. Omoni nga nayebi mobali na nga très bien. Papa na bino problème ne ezala nini que soki okutani na congolais azala bacongolais oyo ya bien mutu moko boye atanga ou bien aza na donc na mwa personnalité ya bien, famille ya bien, mutu mpe ezesala réputation mpe ya bien, aza na CV moko boye teke ezala ba problème. Omoni okutani na mobali aza congolais mais aza kaka jeune. Omoni papa na bino atangi na mboko omona asali bacour ti abima avocat na kata mboko. Alors taka mutu déjà atangi bosko yo yele mobali atanga te. Omoni problème à papa na bino yangwana ki mobali so aza lève mo ya bien aza na bien akotia à l'aise na kata ndako oboye te oboye point siko yo ofanda bobala te libale bangisa yo te. So kuta na mutu ba critère papa na bino zolinga so kaza ne congolais mo kaza bien na comprendre siko problème eza awa maman na kutana mobali. Yes mom, mbala ngo aza bien. Au moins que parmi les critères oyo cité que non et papa lingi mobali aza boye soki mutu aza ni aza na ngoma aza na CV ya bien aza mobali ya mutu pas cité. Donc aza mobali mo kaza na calme aza posé. Kutu sikoyo soki boza vraiment d'accord osoi na papa eke ma boza na bino d'accord. Donc eumela te aza prêt oya na famille na ye bakutana bino bosolola mama. Mani
Mama. Ya solo wana. Yeah. Hey. Amalina ngai. Okoli okomi mwasi. Pona nga. Namona mabete na sepeli. Na sepeli oko informe nga. Mais nous on a biso aramani. Mobali, il faut observer où y est baillé. Avant pour libala, les anzela au kende rozonga te. Au moins mobali, yo ko yo présenter ngana papa to moni. Mais mobali yonde muto ke no ye baye bien yonde muto ko vivre na ye. Zwa temps ya ko ye baye, bo zwa temps ya ko ne sa ba examen. Ya ko ye ba o nyo surtout ya yope le bité ke ka mona batwana na yope bo sa ba examen, bo sa ba examen nyo surtout bota so boza bien binomi balé pour bokende na libala. Examen na lobi okengo sala to sala eza ka pona sida te. Eza pe na ba nini groupe sanguin ya koyeba so oza compatible yo na mobala na obala. Wana eza biloko basalaka na ebandeli ya kokota na kati ya makwela. Et après ba conclusion ni so bozwa binomi balé nde siko boye pa na biso poto bongisa po obala. Donc on obi ki mobala ngaza na bien ba CV ba critère papa ngaka za na e obuyete non sola na ye non sola donc yo go cheche ba mawate pe poto sola na papa to ndini to sola. OK moi. Sala Maëlle. OK na ngulu te ba o ba coup de foudre non. Za Maëlle mi batela. Na ibi obilo na lo. Na ibi maman. Comment? Yeah, na zo lo ba. Nous avons fait la vérité comme ça, mon non. Battez-la. Merci, maman. Merci pour notre collaboration, maman. Maman a la camarade de moi. C'est maman. Copine. Ma fesse copine. Yeah, maman, convainc mon papa. Love you so much. Ngai, nous monde. Il faudrait que nous OK. Non, tu as qu'à na shop pour nous sur la lingerie. Ah, maman, il fait assez beaucoup que n'a plus. T'es maman shop qu'à na sur la lingerie pour na miki maman. Eh, pardon. La lobby. La souki. Bon, c'est mon côté. OK. Tu sais comment va bien en nini à quarantaine, nini folie de quarantaine, celui de 50 il y a bon, il y a ça à comme de la 60. Oh nini. Quoi ça mutuso comme na ba 50, 60. À comme le cas en des jeunes filles. Il va bien en nini. Crise. Oh. Crise à quarantaine. C'est quoi maman a na 50 donc crise à cinquantaine. Ah bon? Donc crise à cinquantaine ko pour makambo zo sala est grave. C'est non, et puis à vivre ton moi nini. Oh. Bata crise de cinquantaine bozala ba goûter hein? Wana ya makambo na yo bosani bino bozala ngane na ndao nde bovivaka ye bien kutukolika. Makambo ya sala kawana. Na kanisa ondire mutu so amoni mingi na mokili. Bakuna yeko maka plus raffiné. Ozomona azomo mutu moko boya za moi bien. Ya makambo. Mama bino za problème. So bon kokolo ngeza na malongata. Ye baka za papa na bino ozana chouette Papa na bino po ya biso grand frère abima kuna depuis. Jamais. Donc yo mto yebi mama na bino bien na baguna ye. Ba ocha o mal à l'aise je crois. Po ndenge ozolobela na omona ngo clarté Mal à l'aise pensate mais na okande kanda. Moi dirais âge na komi na ngondire mama zo ayolinga bengana na ndenga mayele ajuka jo moko boya ibike na sepela nete poka na yuka poza na kei na ndimite wana eza baguna ye bino boza bana bino boza bana mais mama bino pa lekisi nde faut cha bino nde à l'aise faut cha bino à l'aise bon to beti ba sango be mingi to comme va yo bimela ngai awa te boyo so go yese go na news na ça une très bonne nouvelle ya on ngena banda na sango mabe ya tonton Kimbiolongo wana tonton Kimbiolongo comme ça donc autour nanga tout le temps awa jour nini royela nga moi je présenter zamba avant de présenter na lingi o juger na photo
motema na ngai esepeli boye nakanisa ozi mwasi ya malamu basi ya boye nde fo babengaka baépicé tala ta yo mo et puis kombo na ye nani makambo nini nazomona nzambe na ngai osentir beauté Seigneur sakala nayebisa ko ngai azalaka na bashwa moko boye mystique te yesu nzambe na bomoi o nini nazomona boyebani liwa mais Seigneur oya obangisanga pamba nini na mama oyebi ke elekelinga bokutani liwa nantelat Hervé mais nazo comprendre te Seigneur tika obangisanga pamba mais oyebi ezolelela mokili yango makambo mokili ya ndenge asayini kombo nini amaniti yango na bakonya Zambe nakufi shishimwika Zambe tika osala atayini Hervé tika osala baje amani yeyo ezolekelanga parce que mokili eza mokie mais nayebi te ndenge na je sais pas ça fait longtemps ba 2 semaines mozobisa ngai eloko te na okomprendre ezosala ngai émotion Hervé mpona mwana oyo ezosala ngai deya nanu émotion kanini oyo mwana na nga mpenza mwana na nga tante yo bota obomba o nini mwana ya camarade na nga ndo c'est-à-dire famille au niveau bangisi nga bi mais comment na kote mais oyebi te mais tiko sala pardon moi la camarade na mais bien écoute kape naza na esengo mais Hervé nayebi te ndenge nini tokosololelango mais aza mwana malamu mais écoute vandisa masolo comme olobi aza mwana camarade na vandisa lisolo nga alingi mpena mwasi nga nalingi nabala ye wana papa na ye mbadi papa saye nayebi oyebi deja wana kutu ye moko ayebisaki nga papa na papa alingaka mindele ye soki azalaki na série esclavage alingaka azala baesclave de maison moi baesclave oyo bafundaka baninga so alingaka kima afundi oyo epa maître ya mundi balandi oyo akeboma likolo matiti non mais nayebi te soki oyebi papa na bango likambo intégration makambo nyonso wana mwana ayebisi yo siko mare eloko tokosala nga na buti bino boyebisa ye ke na parti na mondele toza parti na mondele te eza ya solo mais koko na biso ya belge Monsieur Dupont. Voilà, Monsieur Dupont, ye wana. Mais loko ya lingaka mindele. Na bolongola kombo na nga ya mukola. To bakisi na suka wana Dupont. Akondima, tika na. Ma copine, beta. Kobengo na bengi yo mbang kasi ko elibiso ya minene. Oui, matanga exesa. Makambo minene ko elibiso na kati ya libota mami. Yango Gisèle. Ngaza kana sensible na ba nouvelle nini yango na lingi na ngate. Calme mami, masolo ezali oyo kango. Calme ezala mutema eza. Calme ezali kamungo futu lukande solution.
ya minene kweli biso yebi nini Ziza lokoma lisolo nini nango ma chérie fanda ya minene oyo nayebi te soto osuka wana nafandi kaka boye oyebi Hervé mwana ya nanga grand frère nanga bienvenu Samba ye wana donc mwana ye awa abandi betela lisolo ka azwi fiancé nabi mais osokoli déjà otangi ba classe na yo okomi grand garçon oza libre ya kobala mama oyebi nini tanga bimisi photo natala nani yango aza na photo nani amani na biso longwa Gisèle longwa amani wanga bona osala baje likambo munene boy surtout tant na yo kike nanga kwa mami ezaka likambo ya s'intégrer Gisèle tika go walo amani wanga kawa ye wana moko mama nanga ye wana mwana ndeko wana pembe wana zaki mka kolia ye wana mami likambo eza ya munene ye wana koma mukolo akoma tata munene place bakutani ngape na yebite donc namoni kaka na foto nga bina kofanda na likambo te fona benga yo yango moni kobenga nazobenga yo mama na ngai nini yango wana Armani afandisaki nga jour wana na chambre azopose nga baquestion abina nga maman soki nazwi mobala congolais est-ce que papa osilika te banini nga nayebisi kaka soki omoni mobala oyo olingi linga nzokokoyaka na poule na yo mama ngakoti kaka na porte kaka oyo kilia moke zizayebisanga na mama mikasomosala nini o te nani natuna nanga eza na mabe te omoni yo mpe oza awa mwana mpe aza kote mosusu ndenge nayeba no est ce que mwana wana vraiment aza na caractère bien aza mwana malamu ma copine wana aza penza oyo balobi makila na nga mwana grand frère na nga ndenge ozomona ye wana atikala na mama na bango ye na petite sœur na ye bazalaka kuna na Londres donc akoli na ye bien aza mwana moko bien agardaka baculture na biso mais akoli penza na kati ya mboka oyo atanga na ye aza bien mpo na nga soki akobala na ye Armani soki bango balingani namoni ntina nini biso tozala contre yango te omoni te Gisèle nga namona ngo mabe te esika bana bakutani nga mpe na yo tozalaki te mama soki Armani alingi ye epuis Hervé alingi ye tosoutenir bango ka babala eza idée malamu ma chérie mpo nga naza genre bamama oyo te ke mwana ye na banoponepone mobali oyo te mpo te nga nde monoko efanda na libala yana te nga nasala swa na nga na 12 na nga tofanda donc ye soki amoni ke o wana mobali oyo asepelisi o motema na ye esepeli mpo likambo nyonso ekuta na motema non pekise mpo anini bana basi balingani na bango soki balingani tokosoutenir bango babalana mais nini lisusu wana tata na bango kaka ozokanisa kolo intégration ye nde problème jisi mais biso to etali biso te eza likambo mitema bana mibale bakutani joyobive tous nayebi ye bien très bien naokobunga ye te le problème anike biso il faut tosoutenir bana tosoutenir mwana na tanga na ye bien Hervé ozoyoka wana atanga baosala couple kitoko ma chérie kolo intégration aoluka solution tokoconvaincre ye kaka moni mpona Armani naosala nyonso nakoluka basolution par tous les moyens mpo mwana na nga fabala mais oui mpo soki alingi réellement mobali wana nakose battre mais oui oza na choix te mami naobunda il faut bunda eza libala ya mwana et puis na kati wapi ya libota soki ezalaki ata moto ya libanda ata mosusu yanga na comprendre topekisi mwana sikoyo nga nakota na bitumango ndenge nini en tout cas papa ya intégration ye moko akoyeba Gigi Mwika nga ma chérie mwana nga obala aobala mpo naomona eloko etelema te nayebi ke bangombe eza me naobunda mwana soki asalingi il faut kana asala effort mpo abala mpo mwana mama nde moto asutenaka ye naomona moto asimba mwana nga na liboko te
Et ça pour nous faut bunda. Et surtout pe moi mbala na mona za kitoko ata bien. Na ozoba ko ya bien. O ebi bana ba robote la biso. Ngala ta super te. O la tango po tala kaka. Bana na ba osala couple kitoko. Tala kaka makila yo moko yebika. Akozala bien mwana na biso. Mais Gigi, ngas ko na ni organiser au rendez-vous de kutana. Ça, voilà, vous avez vraiment la bonne idée vraiment. Donc il faut mon aïe, faut tout tourner puis là la question malgré yo mo yebit. Atikala na mama na ye kuna azode ya mobile mususu. Bana bakola kato mona yo rika pototi. Lelo kuteni na bana ndekota muso kuteni na bango te mais to solo la na biso. Na obengisa ye vraiment to solo na ye comme ça to yo ka idée na ye ezande nini mpona mwana. Ko to boya osa ataza mwana ndeko na ngai osala ba aventure pe na Armani. Ngaba otianga na prison pas V12. Otianga na prison. Ya on va ça la bien ça pour la bien. Attends tu pas pour la V12 pour nga. Tala ka mwana nga mwasi na zana yeye wana. Nazo comprendre mami. So le quoi comme na age obal abala na ye mais naza mala ni akene isika kimia boya lobby mwana ko na place malamu te. Na comprendre. V12 a raison. Alors pour mon tien na boya ba congolais. Mami. Non PCP chance wana. Ozana raison. Ngana zala sûr que ala mobala sûr. Ozana raison mami. Comment que Jésus parce que na tika per vie na ville. Aza bien. Yeah. Na tika kolo fufu. Yeah, na tika que la ville. La récupérer comme ça. Tozonga kala tout monde va benga nga. On a dans ce ça la ngasi. Na osala aussi ma chérie, pas de problème. T'inquiète, à côté na libota, pas de problème. Là ça vient. Na yeba comme ça c'est préparé na hôpital. Pas de problème. Yeah, ça c'est pas Karine Manessa. Karine Manessa ozandela mini munene wana. Karine Manessa après on appelle sa maman Zozoti. Maman Zozoti maman na Inde. Si. Parce que ma fout agnon c'est pas ya dan. Totine Diamond. Yem tazaki na mo. OK. Oh. Nandeni. Non. Oh. Bon, tala, ngana ke pas couturière et pas patience. Moi ça Serge Mavouzi, nazo bilamba comme ça nazo na rappeler au cas. Tout ça ndeni. Bon nazo côté pas na siko yo hein. Yeah. OK. Tala, nani pa baki osomela mafuta na mbisa okauka na Kings na bazane na King. Beaucoup tampena sila ko, beaucoup tana sila. Mama SB. Beckham. Yeso na mine aigle oka boni boyeko, beaucoup tampena sila Beckham. Tana le andaya isanga bien. Comme ça baba opesa o memelanga ya. Problème te ma belle. OK. OK tout est.
Njelio loyembo euti na motema na bonjelio loyembo nanga